Lisaponge, lelo eza lisolo ya ndata sango na elenge mwasi. Na mboka moko na banza ezalaki na Kibombo to pe na Luiza atako na Lodja, yo moko bakisa mboka na yo. Efandaki mobange moko na kombo ya ndata sango. Komona ye na kopesa ye mbula tuku mwambe to pe 80 ans na lopoto. Mokolo moko mobange na biso ndata sango akei epai ya baboti ya elenge mwasi moko na kombo ya Yesa. Pamba te azalaki na posa ya kobala atako bambula na ye esi elekaki makasi. Tata ya elenge mwasi oyo na kombo ya Yesa andimaki kasi mama na ye aboyaki makasi libala wana. Atako bongo libala esalamaki. Mama ya Yesa atikaka likambo noki te lokola basi mingi pe. Bokata ngai soki na akosi. Bongo abengi mwana na ye ya mwasi pe apesi etoni ndenge nini akoki kosala mpo ete mobange ya ndata sango abenga na ye na ndako ya libala. Mama ayebisi mwana boye. Okotia kopo mobimba ya mungwa na bilei ya ndata sango. Po mobali na yo abenga na yo bongo ozongela biso na ndako noki. Tango akoti na ndako ya libala, Yesa pe asali kaka lolenge mama na ye ateyaki ye. Ndata sango na mesa kaka na likuti ya liboso abengi mwasi na ye pe abandi kokumisa ye na lolenge alekisaki mungwa na bilei. Ndata sango alobi boye. Tala mikolo nyonso mileki nazalaki libumu ya kokangama. Oyo nde kisi eleki kutu kobaka. Eloko nazalaki nango posa yango oyo. Botika nanu koseka. Yoka ngai. Elenge mwasi pe akei mbala moko kobetela mama na ye lisolo lolenge nini ndata sango apesaki ye lokumu na esika afinga ye. Mama alobi boye. Oyo osali ezalaki eloko te. Yoka eloko kosala. Okotia pilipili ebele na nzungu. Mbala oyo ekosimba akobenga na yo. Esili bango koloba bongo mwana mwasi asaleli toli bapesaki ye. Tango ndata sango abandi kolia, ayoki pilipili makasi abengi mwasi na ye pe abandi kokumisa ye lisusu apesi ye longoni ape mokakoswa. Alobi boye, nakomituna ndenge nini ozali koyeba baposa na ngai nyonso. Pilipili oyo nde ye kosilisa kosukosu na ngai. Mama ya Yesa alobi lisusu. Mbala oyo okozwa molangi ya mafuta, okopota na bilamba na ye, na bakiti, na mbetu, okopakola lisusu na bikuke pe bifelo nyonso ya ndako. Sima na yango, tokotala soki akobenga na yo te. Kaka tango Yesa asilisi mosala ya kopakola mafuta, ndata sango azongi na ndako. Abandi kotala malamu ndako. Pe alakisi lisusu esengo na ye. Alobi mwasi na nga ozali penza mayele. Oyo likanisi malamu ozwi ya kopota mafuta bipai binso. Ekobomba bintsekwa, nsili na banyama nyonso mike. Ozali mwasi malamu na pona yo na ntina. Bongo ne nyonso wana esukisaki Yesa mpe atikalaki na libana na ye. Ah, cette histoire d'enfance. Aujourd'hui, outre la question du mariage forcé auquel nous nous opposons farouchement, po basi esengeli babala bato oyo balingi, oyo baponi pe tango esengeli atako libota epesi mitindo, on peut quand même en tirer de bonnes leçons. Mobali nyonso abengami likondi ya libota. Esengeli na ye azala na motema monene. Wana nde moko ya elubu ya esengo mpe kimia na ndako ya libala. Toli oyo eza pe na basi, po bango nde batongi ndako. Esengeli kozala motema molai liboso ya bato nyonso atako bato oyo bako sala biso mabe. Wana nde eza ndongo. Soki olingi moto, yeba kokanga motema pe kondima ye na bambeba pe bolamu na ye. Po bolingo ezali komipima pe komema ekuluzu. Ata mbeba ekoti bolingo ekoki kozonga soki lisolo ezali. Esengeli pe mingi komemia makanisi ya basusu. Yango babengi na lopoto la tolérance. Toli mususu eza ete bato bakoki kokanisa kosala yo mabe. Nzoka nde mabanga bazobamba yo nde esungi yo tonga ndako bisika bino nyonso bokobata mamvula. Onge.